bandeko escandale ya munene esalami na kati ya train. Nazotiela bino video bozomona ndeko na biso na bandeko na biso mosusu baza wana likambo asali na kati ya train na mokuse alongolaki bilamba nyonso te me alongoli parti ya se pe aza kosala likambo oyo bobengaka kobeta savon. Sikoyo na kati ya train na wagongo pe etondaki na bana basi ebele pe ya bato mwindu. Donc na kati ya France bokolandango na ba image bokomona ezali vraiment choquant. En tout cas bandeko na wumela te bolanda yango. Na kanisa ba oyo bate bavandi liboso television boyoki deja eloko nini eningolanda. Na lingina tia video nde ya ndeko mobali avandi pene ya porte ya sortie ya train. Alongoli bilamba donc na se avandi aza kosala o babengaka kobeta savon. Donc mutu nyonso azomona ye. Esali bandeko basi somo ndenge bango moko bazoloba na video pe bandeko mibale misato ya mibali liboso moko ya mobali a maîtriser asimbi ete me azoloba na ye yepe azokipete azakaka na position na ye avandani na kiti. Ebongi bolandango na image bongo tosolola. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko video yango nazotiela bino. Mais avant na tiana no video yango ebongi na loba po mingi tango bakotala video oya koyoka somo akokima mbala moko. Alors bandeko vraiment soki bokutani na bakaboye bowumisaka te mbala moko benga ambulance benga police. Kolinga kutu te otuna mutango pona nini ozosala makambo wana. Donc hésitez jamais. Omoni ndeko mobali to ya mwasi oyo azosala makambo wana azobeta savon to azoningisa musapi. En tout cas eloko liboso ambulance na mbila mbala moko sans kutu mutango ayeba to bato mususu baza na kati ya train to na bis ou bien na taxi ba remarquer to bamona eloko yomoni obengi mbala moko mbila pa wana makambo ekoya deja na malembe po soko gangi olobi na mutu wana tanga musu eko passe ndenge kaka e passe oyo nazotiela bino na ba image ye avana ne toujours calme azo continuer likambo na ye. Mais entre temps ezo choquer bato mususu balingi bamona soki eza réalité bazo poussa na wana comme tel ekokoza pe na bana bauti kelasi bana mike te bana mike oya mike te ya babebe te nazoloba bana kaka oyo bakendeke kelasi bango moko o baza deja na connaissance akoti na train akoti na bis ake classe akiti na re na bango azongi ndako. Bana wana bakendeke bango moko tango yo gangi boye obangi olobi oyo ezosala makuna mwana ate olobi akoya kaka loba fo bokangi na makasi oloba mwana kokende kuna te. Mais na minute wana tango yo za na émotion ozoganga ozoloba na muta bongo tango mwana azoleka pembeni na yo okotia kutuka te soki mwana to mwana te. Surtout soki aza molai lokola yo mokolo en tout cas ekozala passe. Yango soko okutani na bakaya boye mbala moko benga mbila to benga ambulance. Mais mbila eza nécessaire mbala moko na ambulance po ezosenga muta bongo
akende kaka mbala moko na kashote fo aleka pe na hôpital ba médecin na bambila bango nde mutu bakotala kana ye. Alors nazo tia siko video soki na tie video na silisi sima na koloba na bato oyo bazali modèle ya mutu oyo autosala nazoloba na bato wana soki oza mutu osalaka makambo wana deja ata bamonaka yo te nanu bamoni yo te après video zala wana ezala oza mwasi to mobali nga na yo tosolola. Alors bandeko sans plus tarder bolanda image. Je suis tout nu. Mais ça là, il est malade. Il s'est masturbé. Oh, il s'est masturbé quand je peux rentrer. J'ai dit qu'est-ce que tu fais? T'arranges la voix. T'es un malade toi. T'es vraiment un vrai malade. Ferme ta gueule. Imaginons maintenant j'étais simplement avec ma fiole là tout de suite. C'est quoi ça? Faut se souvenir de sa tête, hein. Ferme-la. Tu la fermes. Tu vois ça? Tu restes ici. Tu restes ici. Et tu t'es déshabillé derrière moi? Ça va mal se passer. On va aller au commissariat aujourd'hui, toi et moi. Toi et moi, on va voir. Je vais pas te lâcher, mais t'es malade, toi. T'es fou. Dans un wagon, il y a tout le monde ici. Tu te déshabilles, mais quel courage que tu as. T'as pas peur? Il y a des enfants. Il y a des enfants. Il y a des enfants. T'es malade, toi. Quel courage. Quel courage que t'as. Derrière mon dos. Je me retourne, t'es tout nu, t'es à l'aise, toi. T'es à l'aise. C'est de la casse, va. Ça fils de pute. Putain. C'est quoi ça? C'est quoi? Imaginons maintenant j'étais simplement avec des enfants, tu vois ça? Moi-même je suis choquée. C'est quoi? Mais là, les mêmes mots que tu vas sortir la fille ma mère, toi et moi là, toi. Je te jure, t'as un problème. Appelez le chauffeur au lieu de regarder. Appelez le chauffeur. Appelez le chauffeur au lieu de regarder. À la gare de Versailles Chantier, j'ai un monsieur qui s'est masturbé dans le train. Il s'est déshabillé. Appelez la police. À la gare de Versailles Chantier, j'ai appelé. Eh mais qu'est-ce que tu dis, madame? Eh, c'est à la gare de Versailles Chantier, il déshabille, madame. Il va pas bouger. Il va pas bouger. À la gare de Versailles Chantier, madame, dans le train, j'ai arrêté. Madame, on est sur quel... Versailles, la voie. Oui. Il est dégueulasse. Il est là. Il s'est déshabillé derrière moi, il s'est mis tout nu. La police, ils arrivent. Non, la police, ils arrivent. Non, j'ai appelé. Nakanisa bomoni image yango. Boyoki ndenge bandeko bazoganga pendenge esuki babengi mbila. Alors yo ndeko mobali to ndeko mwasi oza na habitude ya kosalango. Po mingi basalaka yango, bo muke basalaka yango. Mais na kati ya muke wana eza pe na ba oyo bakanga deja na police, eza pe na ba oyo bakene na bango na hôpital, eza pe na ba oyo basalaka yango po mutu ezosala te. Mais bandeko nazokosa bino te na expérience on atala na internet, bino bi bokotala yango na YouTube, bato mususu bakanga azali normal. Aza penza normal. Donc ye ayokaka bilengi na kosala makambo ya boy. Aza mutu normal, aza na musala normal. Yango wana yo ozokanga nazoloba na yo sikoyo. Ndenge osala kango yeba oza normal. Po oza yo moko te. Eza na bato mususu kaka na internet na mona bango. Bakanga bango pe. Baza normal, baza na misala na bango. Me bazalaka na eloko etindaka bango. Eza teki eloko ya kindoki. To mutema ndoki moko, to demo moko, azotinda ino. Eza ye ndenga santiraka. Eza ndenge bato mususu bazalaka. Ozo sangisa nzoto na mobali na yo. Ozo sangisa nzoto na mwasi na yo.
yo ozokanisa tango mosusu voisin, tango mosusu ozokanisa camarade ya mwasi na yo to camarade ya mobali na yo. Me moto ozosangisa nde nzoto yo ozokanisa ozosangisa nzoto na moto mosusu. Siko ba misusu akoma na ba niveau mosusu. Alongwe na niveau wana, aye na niveau mosusu. Ba imagination, ba fantasme, ba imagination e bele komo yela ye ti akoma kosala yango boye na miso ya bato. Nakanisa bandeko soki bolandi video moko eza na YouTube bokomona babenganaka batata ebele surtout pe ya mindele na kati ya bois de Boulogne. Babenganaka bango te mpo bakeluka bandumba. Ndenge wana te bandeko. Oyo tango mosusu boyebi lisolo yango te. Mbila moto ayebi yango tango mosusu mpe bokuta na video yango te na YouTube. Na YouTube namona bambila ya velo bakenda ba journaliste batuni bambila bozoluka nini bandumba. Bamba lobi te awa eza koto tozoluka bandumba te. Tozoluka bana mibali oyo bayaka moko abimisi eloko na ye azosala oyo babengaka kobeta savon. Sima misusu mpe batelemi na mopanzi azotala moninga ye pa bimisi bazosala bongo. Moninga azotala moninga azotala moninga kaka kotalana basali mutu na mutu abeti ya ye ale basilisi masolo. Donc elingi koloba moko pakoka kosala kitoko famonaka moninga na ye mobali azosala. Sima ye pe azosala. Alors bandeko ezali eloko moko esalamaka par hasard te na bois de Boulogne. Soki bomoni mbila ase organisé bazwi bambila ya velo na ya makolo bakotaka na kati ya bois kote opo na bandumba kote opo na mibali oyo bakomaka basanzaka batransformaka basi kote kuna bato normal bayaka awuti musala na ye to akosala na après-midi ou bien férié akei na kote na bango basala entre mibali na mibali ye soki azosala boye mobali mosusu kote kuna azotala sans ke bayokana sans ke bapesa rendez-vous me bayebi ke bisika yango eza mpona bongo. Bandeko wana ezali parce que ba image na bémission eleka na kati ya YouTube grâce ya ba journaliste na ba chroniqueur. Mais nakosa bino te na mokili oyo eza na makambo ebele nanu tomona te nanu toyoka te. Pe salamaka na bato maboma te. Esalamaka na bato normal mutu oyo monaka mutu oyo ya respect mutu oyo respectaka mutu oyo omonaka na buzoba moko te na vie na ye omonaka na éducation moko ya mabe te aza pe responsable akipaka pe famille na ye bien na musala pe akipaka bato babengaka chef bien me ye wana azalaka na kati ya bois abimisi oyo ya ye pe aza kosala oyo esengeli. Yango bandeko ya bongo en tout cas toyebi ke bozali ebele. Soki oyebi ke edominaka yo en tout cas sala yango na ndako na yo luka moye obongola cerveau na yo osala yango. Soki omoni okoki te luka moye otrouve psychiatre donc docteur oyo akipaka mingi bato maboma. Mais yo ozano na liboma te popo na kokende pa psychiatre to pa psychologue bato ebele babangaka. Alobi soki na kekuna bamoninga na komi liboma bamoninga na komi juste te. Non. Soko moni likambo moko ezo trouble yo ezo déranger yo na vie omoni yango ke yo moko kama mutu osalaka yango atozo sepela nango mais oyebi ke bato mingi bakosepela nango te okoki komona psychologue okoki komona psychiatre. Ezali très important bokende omonaka bato bongo parce que yo moko oza conscient po ba o basalaka yango aza conscient soki ndenge nasalaka yango na bis moto soki amoninga eza normal te. Ndenge nasalaka yango na bois de Boulogne moto soki amoninga eza normal te. Ndenge nasalaka yango devant voisine soki azotuta pondu na ye nga nazosala yango kote mosusu na nko nasala neti amoninga ite nzoka naza mpenza sir azokengela nga oyebi ntina. Basi mingi pe baza ndenge moko.
basi misusu bachaka eloko te. Bandeko eza réalité eza solo. Mwasi mususu soko moni alati mini to alati liputa avandi mabe alingi omona kanzoto ne na kati to alati sous-vêtement to alati te. Bandeko boyeba tango asala kango yo tala ye ezali azo yoka plaisir ezate azo tante yo bien sûr akoko kena yo pe soka tante yo mais vraiment batantaka te basalaka bongo po yo tala ye ezo matie bilengi nga pe liboso en tout cas na koyeba yango te wana pe natala ngo na YouTube te natala ngo na internet te wana nga moko na fréquenta bana basi nazomona liboso na yebaki te moko zomona mwana mwasi azosala bongo okanisi mwana mwasi azotante yo ndenge atantaka ba n'importe quel bato mais sima nango na yeko remarke ke na mwana mwasi mususu na bana okanisa tantaka kaka nga mais mukolo mususu bana mibali bazaki mwe bele ya bana mike mais ye asali même geste ko ya nga nazoya kaka boye na komi na tali ye na moni epe na position wana misu ya ngai na ye ekutani mbala moko azaki na kaleso ya pembe na misu na nga ndenge nazotala na moni pe poli na tiki mukolo mususu kote mususu mwase mususu na monaki na yebani tozalaki bana mibale mwe 4 azosala même geste tozo bete carrément osala même geste mais sikoyo nga na fixe ye nelongi na fixe ye neloko azolakisa te ntango natali ye nelongi namoni mpenza misu na ye mbebo na ye na zolo na ye ezolakisa ke oyo posa emati makasi bandeko ntango tokomaka na posa ezala mibali to ezala basi ata okangi yango me zolo na yo ekokolakisa misu na yo ekokolakisa mbebo na yo ekolakisa po ekochanze ata yo lingi echanzango te ekochanze po soki yo lingi ochanzango mbala moko na sepe echanzame alors namoni sima nango place wana na comprendre ke no oyo ezalaka kaka kotante te me ezalaka bazwaka plaisir alors na bandi sikoyo bankete na makambo ebele na mai ya mitakala na mai oyo bato bazalaka na bavie normale na baeglise na bato baye kovisite nga na ndaku na bato naza na bango na kati ya voiture naye koremarke basi ebele bazwaka plaisir ntango ozokengela ye non ntango ye azolakisa ou bien ata ozokengela ye ndenge na bakongo ezalaka bazokengela motu na toilette basi mususu si bayebake bayaka kokengela na toilette ye pa sepelaka bakengela ye azwaka posa alors bawana tu faut komona psychologue to psychiatre ezali mabe te ezali au contraire très bien ezali pona intérêt na yo ozwa mwa quelque soin ekosunga yo bandeko nakanisa boyoki makambo o nalobi ezali éducation morale ezate ngai papa robo nakomi mutu malamu to nakomi koteya nazakaka o nazalaka oya komona nga ndenge komona amona ngai papa robo eloko na yebi nazakaka papa robo pona koloba makambo nazomona pe nazotala pe mwa ide o nazanango na bakisi nazali eloko mosusu te ndenge nga namonaka me mutu tu azana droit amona nga oyo yalingi komona parce que na vie normale ezape na batu bamona nga o balingi komona en tout cas eloko echanza ezanango pete eloko ebebisana o ebongisa pananga namonaka te namonaka vie ezokende kaka ndenge kendeki oyo nyonso eyaka ya malamu na mabe ezali nde ndenge mokili ezali esalama na mabe na malamu nakanisa bandeko awa tosololi malamu. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner à nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, la chaîne de combat, Congolais TV, vraiment, on a la chaîne de Kitoko, il y a pas de JP qui a matin à boss de boss, il y a un danger, donc on va accepter le lazaki. Il y a boss na biso JP qui a ma, nzamela ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa in saote. Donc on a quoi les katesana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengi Akomba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Akomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi Akomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, la chaîne de combat, Congolais TV, vraiment, on a la chaîne de Kitoko, il y a pas de JP qui a matin à boss de boss, il y a un danger, donc on va accepter le lazaki. Il y a boss na biso JP qui a ma, nzamela ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP qui a ma, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa in saote. Donc on a quoi les katesana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Akomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi Akomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, la chaîne de combat, Congolais TV, vraiment, on a la chaîne de Kitoko, il y a pas de JP qui a matin à boss de boss, il y a un danger, donc on va accepter le lazaki. Il y a boss na biso JP Kiama, nzamela ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa in saote. Donc on a quoi les katesana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.